Rami Amisi. Moto soki akoki lisusu kovanda na bato te, alors akota kaka zamba. Nani moto alobaka te moto soki abandi liboma, eloko ya liboso atikaka mandefu. Alors soki mandefu yango eza ya pembe, seke liboma mpe ekomi ya kala. Uko wapi mkubwa? Rami Amisi. Constant Omari, Yves Lubambi, Serge Makindu, Rami Amisi Papa, Rami Amisi Wapi, Mukubwa Rami Amisi, mukubwa katelanga likambo oyo oyo ngai te yaligula liaka mosika te wana psychopathe kuna alingi mwana ya voisin loba mwana botama na miso na ye Jonas. amona miso na ye emakianda kolo mabele yango mokili akopesa conseil te. Kotika lumbila tika sodoto e. Alphonse Mabuela, Obo Kotika lumbila tika sodoto e. Sukuna tika te, Emile Tumba, bato balakisa yo koloba ndo koseka bango esangolango otikisi oke koluka bato ya bango makambo zoka abongwanaka ndoki auti kolinga mwana ya voisin Voisin. aluli oyo ye ndeko Mama e kama e ya bisa matete. tata yo akomisa kompani bilanga Ih! bato ya misala nde batonda na ye Boss. ndoki Rami Amisi papa Rami Amisi yoka nini lisusu bandeko ya ntango bosundola mwana ozwa mwana kopesa na ndoki akata mwana nga na suki mwana nga nazalaka mwasi kitoko mwana koma elongi kulukulu okosuka wapi na tata oyo na naluka ye oyebi te soki asi akufa Mama e. matumboli mpe epai oyo ya misi mbela e tata yo Ondoki e. Rami Amisi mbela e tata yo ndoki ezali kaka maseke baminganga kongo komonela malaria osambwisa tifoide oyo maladi ya tata oyo pema komona te ekimandaka tata oyo namoni kotinda ye kaka na bachinois eske batonga ya bachinois ebele ebele na moto akoka soki ezalaka nde libala soki moto mutu alangwe soki moto mutu Kom asilisi paka lotoko kako. Boss kola. Paka ifa. Paka ako. Rami Amisi papa abimela bana bato Rami Amisi oza wapi mwana baby Bomba e. Kende. Ma. Bango bina. Yo bina. Bina. Ngai nabotama na oli ye. Tui. Kende. Le patriarche Papa Maurice Ndeso, le Franc Motema ya Madodo, Marcel Dimafio, Papa Phil Breke Kosayote, Jojo Vandiki Mampata, Yige Kolondele, Haute Autorité Ambroise Yoba, Jean-Jacques Kanya, Zakari Bababaswe, Louis Président Donald, Oncle Flo. Tika lotoko, tika lungwila e. Ba mama ya rando. Merci, merci, merci. Ba voisin bakufi na soni. Soni makasi. Nzembo esali succès na terrain yango oyo. Eh. Nzembo esali succès na yebisi bino na ba biloko ya edi. Ya edi soki abunda na ring aya kaka. Mikolo na change obina. Mikolo na obina te biloko ya edi. Ya edi na terrain kaka ya kati. Nta makasi ya pomba e. Oyo asukisi internet. Queen Arando. Ah! Pomba Arando mikolo babi babina te. Abina abina te. Jongens, kom je telefoon pakken. Jongens, kom je telefoon pakken. Kom je telefoon pakken. Wie? Pak je snel. Biso ya mama bana ye mama bana biso ya mama bana. Biso ya mama bana mwana leli nake obondela na Rosalie na mpo nazongeli bino natia na éclairage hein? Ouh. Ouh. Oh là là. Omoni tonga-tonga hein? Na bana nalonga na bazoka eh? Esalaka mwa impolitesse na bazoka. Nalonga bazoka bazoka eh. Nalonga bazoka. Mama ye na bini mwa rumba na Rosaline eh bébé Rosaline, bébé star Rosaline azongeli poste na ye, bébé star Flavien Mandengo, Flavien Mandiangu yanga moko ya Rotterdam. Flavien A4, bambote na yo. Bonjour, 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 bonjour na baoyo bolingaka Manuela kitoko na bino eh? Mama bana 5, mama responsable, hey, fi ya défi, nyama na etumba, akendaka na likambo ti na ti. Moet niet naar werk. Bata néerlandais babandi to répondre na bata néerlandais. Bata néerlandais, ik moet niet naar werk. Mijn werk is mijn kinderen. Die vijf kinderen is mijn werk. 's Ochtends vroeg opstaan, broodjes maken, smeren, aankleden, douchen, activiteit doen met de kinderen. Dat is mijn werk. Vijf kinderen. Naar school brengen, naar school ophalen, van school ophalen. Dus dat is mijn werk. Dus ik ga niet naar school. Ik ga niet naar mijn werk. Mijn werk is mijn kinderen. Dus hou je mond waar je bent. Hallo, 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 bana membre, eh, bana membre, babi Zosiane Mondele. Babi master na nga Zosiane Mondele, voisine na nga na kati ya Matete. Eh, zo Zosiane Mondele. Zosiane Mondele master na nga, babi bana oni Britannique to pupula na tembe. Zosiane lobi osala nga plaisir. Nakoti direct ya Zosiane, akomi ka bono bana Matete. Quel don bapesa biso. Yo nani ozala na rando na bana Matete? Yo nani? Ako Zosiane soko aya petaka Zosiane apete ko ozopete me azosala boulot. Mwana oni Britanie ya ntongo ya solosolo ya kodefa te, bapeti aya edi Zosiane opupula bango kitoko tokos. Donc, donc lobi nakomela ngaka bisekaseka ndenge opupula, naseka boye mabe, nazonga boye mabe. Donc opupuli tokos. Nga mona bi nga moko lipasa no nga moko ndeko no ya Matete. Eh Zosiane, kozonga na ya Zosiane na Manuela kitoko epesi bajaloux kipeleke. So osanti ke mutu Hollande Paris eza 5 heures du temps. Hollande Paris 5 heures du temps. Mais na 5 heures du temps wana mutu moko ko asali sacrifice moko boye mpona kolakisa. Bon, nga nakoka na nga kotonga na ba parabole te. Donc Hollande Paris 5 heures du temps na car. Ça dépend wana soki ozo rouler 120 osala 5 heures du temps sans stop. Mais nde namonaka tshijingi jingi mode bisumba ndenge akumbelaka momeli masanga donc bakendaka na ba 90 100 90 donc bakosala mpe ba 6 heures 7 heures du temps mpo bakoma Paris. Baye na terrain mpo nga Manuela nazala so naotala eloko eh natali video nga natalelaka video na mafinga te nde moto aofinga nazo observe na observe sikoyo nasali analyse mama bana bizengi asali 5 heures à 6 heures du temps na car na mobali nasumbaka na bilamba. Mama bana bizengi sikoyo na temps wana il faut boobserva so bato bazongani bien, bato bazongani na hypocrisie semblant na semblant. Biso bato ya bana Rosaline Rose mama is met life bezig moi biso bato ya bana moni ntina ngai asala na ngai na butu mpo kuna nayoki su baoswana benda tindika naki okabola na bitumba bana nazoya. Rose wat is er gebeurd? Wie? Wie is bezig met mijn kind? Wie? Bolimbisa ngai ye bolimbisa talaka biso ba mama bana faut topesa priorité na bana bana baobunda faut okende okabola mpo na ye navandeli bino nasukaki wapi mama bana bizengi 5 heures du temps Hollande ça dépend ndenge baroule 5 heures du temps koya ya mama bana bizengi tellement mama bana bizengi po Paris mpona kokende yango ça dépend car ni bokumba donc aller retour mpe bokobebisa 200 euros na carburant ça dépend ya car nini boroule nango ba 200 euros kwenda vutuka plus hôtel oyo bolue ata eza formule 1 mais eza kaka mbongo bobebisi asali sacrifice bomonaka sacrifice mama bizengi asali mpo Manuela kitoko asanti ke aye na terrain boyoka siko eyeli mpo biso bato ya mayele ntango otala direct tolandaka siko tolanda olanda ba tous les mouvements eloko nini eleka ndenge nini ezaleli mama mama baya bizenga azokota kaka na mobali ne asumbaka na bilamba mode ti jingijingi zoba mobali baokota mobali moko sans charisme mbala mo mobali wana sans charisme akomi obelela bobenga illettré ye opesa mama bana bizengi mbote bobenga mama bana bizengi opesa illettré mbote bolanda video bien sikoyo bana bitinda bitinda wana neti petio babeta ye magoda pa John basiba ye babebisa ye donc basakana na ye bakomi sikoyo koluka babenga Chantal Chantal illettré Chantal kuna alie litutu ah sikoyo akomi kaka sikoyo so botali bien mama bana bizenga akomeka mama bana bizenga akomi kaka koseka moto akwei na velo mama illettré talaka ndenge mama bana bizenga finga sikoyo mwana ya mama oh jongens jongens omoni sikoyo kosala omoni pourquoi nakotaka na ngai na butu tala kuna ezoyinda baboyi naloba vérité nasuki koto bozela jongens jongens wat wie doet wat wie doet wat Wil je hier Kumba kijken? Wil je Kumba hier kijken? Andere hier kijken, Kumba? Wacht even. Waarom moet je Boomba? Zet gewoon. Dat is je zusje. Heeft geduld. Je hebt geen geduld. Welke Boomba wil je kijken? Wat wil je? Boomba kijken? Welke Boomba wil je kijken? Deze? Die? Deze kijken? Wil je die Bluetooth inzetten? Hou die Bluetooth bij elkaar. Dan kan je zo meteen die Bluetooth op mijn telefoon. Ja? Dan heb je genoeg volume. Dan haal je die Bluetooth bij jou even weg. Dan zet je even bij mij. Oké, zet voor mij. Rose. Ja, zie je? Maar doe van haar goed groot. Nu is klaar. Ah, ngai ye. Bato bwana bana bo comprendre na bino ngai ye. So oza lokola Frida o comprendre nga te mais bato bwana bana bo comprendre nga. Mama bana bizengi aye kaka akomi ko basopi ye po il fallait aya asala video na illettré bakangami. Sikoyo illettré baobenge aleli tutu. Tala illettré aboyi ofungola camera jour yango. Aboyi baobenge kuna ti mama bana bizengi akomi kaka koseka lokola bana ne moko. Lokola zoba zoba akomi koseka. Sikoyo koseka eleki ya moto akwei na velo na terrain mpo mona couple moko boye ya bizengi ya bati jingi jingi na terrain bana lokola mwana oyo ya mama ndanga mwana oyo Miriam na mwana oyo Dorcas bazanga ntina bazobinisa yo mama bana bizengi na mobali na terrain rumba na terrain babina rumba te donc elakisaka mama bana bizengi na mode bisumba bino wa capable ya kobina na nganda ata na nganda babinaka rumba te bosimbani na nganda ezalaka bo donc place boza na terrain wana kutu elamba ozolakisa elamba mais yo mama bana bizengi na jupe yango olataki jupe jupe soki jean jupe soki eloko salopete ya jean jupe olataki obimisi sikoyo na kola moko ebimi yo na se lokola mwana moki olati lokola mwana moki olataka bien te mami ngeni olati bien te kola wana na jupe ya jean kola moko ezobima kaka na se ya jupe mami ngeni olata esalite trop sale mama bana bizengi okomi kaka koseka boye tomoni yo place moko te osangani na Chantal yango po Chantal nga navanda na illettré masa na nga modèle yo finga mwana hu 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 grevis hu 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 gorille gorille omoni na boyambo ayambi yo te abude yo siko mobali no azanga charisme azobelela baya koyamba bino oyebi te ke ntango babenga yango ni trésor pede lisoko efungwama place wana na terrain so moto akota baomona bino baoyo oyamba bino mama illettré awelaki kozwa kiti ntango mobali nakotaki ya pede sikoyo yo ozokota place bango baotumba baozwa mbongo baomona boye kara babeti yo mama na kara mpo ifale oya dimanche okoki oya dimanche to mizongeli no dimanche ozongi olandi parce que modèle basopi yo mama bana bizengi illettré illettré il fallait ezala na impact boyambani yamba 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 bayambi yo te okomi kokende bowapi Chantal illettré biso tokomi okende apesa biso mbote bokomi kosenga mbote na makasi esopi yo mama bana bizengi transport ofele obebisi hotel obebisi kolia mbongo kolia na terrain obebisi me bayambi yo bien te donc badecevoir mama bana bizengi esopi yo okomi obina na rumba obina na place bakobina rumba te tellement ozalaki kaka boye nayebi yo nayebi illettré nayebi mama bana bizengi okobina rumba rumba na terrain mama boni bino basi boyaka koloba na internet sans charisme mama mi oza sans charisme de royaume oyo alalisaka enkuka oyo alalisa bizengi enkuka o sans charisme na mobali e bapeti ya mike mike lokwa peti wana loma mwana wana moke Miriam fi asali te na Dorcas babinisi yo de royaume rumba de royaume mama bizengi na mobali wana bino bomona danger wana soki ntango obina rumba kola wana ebimi yo kaka na se boye kola wana olataki ebimi yo kaka na se boye na se ya jean sali te na nzembo bandoko oyemba ya généreuse wana ozoyemba ko obimi textuellement ndenge moko olataki bien te mami ngeni nga Manuela kitoko naza wana mpena mpona olandela bino na otala bino nde bozali natali mami ngeni natali wana mosusu liso etengama kisita libumu eza lokola babiloko ya kati oyo tolambaka ya ngombe basopi yo mami ngeni ozalaki na motu te oyo aseraki yo kaka bana wana mike mutu bavandisi yo ere moko olandi sere wana leka na Neli munduka oyo bakabola likata moko na Chantal ere moko ozosala me omonake babude yo mpo na nini olakisaka Manuela kitoko omoni nga kozongana na nga na Zosiane tofingana na Zosiane Zosiane aza toza baétranger te nga na Zosiane mapango ekangama Zosiane mwana palin mare ya Zosiane akufa mama na nga asukola ye donc bana palin moko famille ya nga na Zosiane ya lokola ya bino te nga na Zosiane totya loboko na kati ya badi todame todame mpena bisinga famille ebendanaka ekatanaka te c'est la famille nga na Zosiane tokutani ota toya toyambana. Tobwaki basaki, toyambani. Ozwi mpe bebe Rosaline opesi, azwi mpe bebe napesi nga à l'aise sans rancune mpo toa bana towuti esika moko, bafamille bayebani. Nga na Josiane tofingana, bafamille bakanga nga na Josiane ndoki, bantior bantior. Yebi esengo etondi etondisami na mitema bandeko na biso, mabota na biso, koloba na nga na Josiane, kofinga na nga na Josiane. Oyebi combien les personnes elelisa na mabota? Nga na Josiane tobande kofingana mpo toa bandoki. Nga na Josiane, en réalité motu moko te na famille alobisaka biso na banda tobandaka ndo. Nga na Josiane tofingana kaka mpo tosala bino plaisir, tofingana mpena mpo tosepelisa bino bamasa na biso. Mais na famille, moto asepela na makambo nga na Josiane tosala aza te. Moto abetela nga na Josiane maboko aza te, parce que toa badiabulu, toa bandoki, nga na Josiane. Yango mo ntango tobongisi, esepelisi mitema ya bato ebele na mabota na bafamille na biso. Nano avant tokóma na bino bato internet, bafamille na biso basepeli parce que mitema elelaki, todébordaki. Moto oyo ngai na koregretter nasala ne rando na internet, nafinga ye na pasi, c'est Josiane. Na bato tu nafinga na internet, na répété, motu oyo esalanga mpasi lokola Josiane eza te. Donc ocomparer kozonga na ya Josiane na Manuela, okocomparer yango ya yo na illettré te. Nga na Josiane tokolia sani moko, tokolia fufu, tolali mpe mbetu moko, tocontinuer. Tobandaka na internet, tobengana na lipasa te, tobenganaka lipasa te. Bana oyo bamama bayebani, batata bayebani, bandeko bayebani, c'est la famille. Donc ya biso eza différent na oyo ya bino. Sans rancune mpe na Josiane, sans rancune, tokoki kobebanaka lisusu te na vie. Na Josiane, mutu tu na rando tobongisi, tokobebana, mais na Josiane tokoki kobebana te. Baloyenge tosalaki liboso oyo tofingana, tokoki kosala yango lisusu te. Wana ndeko na nga eza te o voisine ya lupangu, soki sixième lupangu, soki septième. Non, mapangu ekangama na kodusula mpo bazosiane ake na lie, Josiane adusula mpe biso ake alie. Mais lelo tosala oyo tokoki kosala, toya bandoki mpo tokoma toza na biso bandoki. Yango tomibe nabengi mpe nga na Josiane badémon. Mais mami ngeni, yo na illettré modèle, yo ofinga illettré, outaka mpa illettré, ozongelaka Josiane illettré. Kasi illettré ndenge aza ofingela ye grevis wana, aza lokola gorille, lokola makaku Kabila. Kombo ya Kabila eutaka na monoko noti, Mama bana bizengi, sans charisme, mobali no sans charisme. Bovandaka koseka, moto akwe na velo, obina rumba mabe. Ozalaki agité, ofuti carburant pour rien, po place soki bayambi yo, eh? So oyo esika so bayambi yo bien samedi, ata ozalaki na rendez-vous moko dimanche, na kozonga te, na koannuler parce que bayambi nga bien. Bayambi yo bien ata moke te. Mama na nga, kozonga nanaka mpo olakisa Manuela iyele o iyele o différence yana. Manuela abetaka makambo ezalaka différence yana mbangu mbangu mpe mebele. Mama bana bizengi, oza omoni yo mobali no mode mode na obandela lisusu na otielo foto ya yo na Joana mode. Omoni nga nazalaka mafutiste. Ntango oloba Manuela ozalaka mwasi na nga, soki nalala yo mode, nabandeli lisusu tellement mwasi na yo abota bana bizengi. Flavien A4 aa na direct mode, mwasi na yo mami abota bana bizengi. Yo mpe okóma lokola cinquième, sixième bizengi ya mami ngeni. Soki okomprenaka makambo bien te, lisoko efungwama, ebebisa yo cerveau pede salite ya mobali. Nga Manuela nakoki kosibanaka jamais na mobali oyo asumbaka na bilamba. Omoni yo mode bisumba, soki mwasi na osala coaching, lobaki Manuela nalala ye. Soki olalaka nga na oyebi so wi, tosibana nga mpe nasibaka na lifuni. Mais mobali lokola yo osumbaka na bilamba, mutu mpo alinga yo mode na Rotterdam, seke mutu wana awutaka babanlieue, bavillage Molokai lokola mami ngeni mpo azwa yo. Neti yo mode, tobandaka kotambola na ngai, yo, tata na Rosaline, Joana oyo angolais. Omoni Joana oyo angolais, tobandaki kotambola 4, biso 4: Joana, Manuela, mode bisumba na tata na Rosaline. Tobanda kotambola lokola na deux, quatre, deux couple, deux, basi na bino mibale tokóma lokola bacamarade. Nga na Joana, yo na tata na Rosaline bokóma bacamarade. Donc nga na yo totikala kobima te. Mode, soki oniata makolo na nga na ndako, akoza tata na Rosaline. Soki oyebaki couleur ya toilette na nga, akoza tata na Rosaline. Bokomai bacamarade, tobandaki kotambola biso 4. Toke nganda na bino na Joana na mwasi no na otindelo ba photo na otiela bato na internet qui est Joana. Tokangama na Joana, tolati, donc tozali lokola ba couple moko boye, mibali ba ba camarade makasi, ndenge bomonaka couple ya Robi Ngele na Chantal illettré nde bazaleli. Mais Chantal abeta magoda na Robi Ngele. Siko yo Joana azalaki po Joana aza camarade, mais aza yaya mosika mpa na nga, mais tokotshaka bien mpo kia micha mpo tokipaka nango te. Mais Joana aza yaya mosika mpa na nga na aleki, donc tosangana wana. Soki tobandaki kosangana, eza à cause ya bacouple moto esangisi biso. Ngai na mwasi tokomaka très bien. Yo na tata bana na ngai bokoma bien, totambola mode. Yo orevanga, oza mpe kaka lokola Ependa, Jérémi Ependa, zoba mobali. Omona mwasi te, kanda amona ngai na badirect, esi asiba ngai na direct, aotala direct na ngai, azosiba yo mode. Soki osibaka ngai na butu na ndoto na kindoki, c'est normal, wana eza badossier. No me nga Manuela nafungola libolo, yo mode okoti kizengi ti jingijingi. Nalala na ta na préféré mami ngeni. Soki mpenza moto akozwa mobali ya bien, azwa ata mobali aza malonga. Na préféré nazwa ata vie Polo Santa, nazwi ata Polo Santa, mais ti jingijingi no we te. Il fallait qualifier nga ata na Polo Santa. Mais mode oyebaki ye te, oyebaki ete bisumba l'échec ya mibali nyonso, kizengi mobali sans charisme. Kana ndenge azongisa lisoko mode, natombaka mureno wapi na lisoko ka nde otindikaka, otindiki lisoko mpo mode so okwiti eleki, alongola bilamba, atikali na sous-vêtement. Mobali azoba mode, mutu nyonso ayebi. Omoni mama ya bana oyo abotana mode, mama wana mokolo abotana mode, soki bana 3, mama wana tellement buzoba ya mode eleka, mama wana akangisa bana ne ya ba 20 ans, 23 ans, 28 ans, akangisa bana ne misato, bakenda babeta mode neti baboma ye. Talaka niveau, eh. Mama asumbi bana na ye 9 mois, ake na bana ne babeta mode esika avanda ndoko vanda. Mpo na nini? Tata buzoba eleki yo mode. Nga Manuela, olotaka, olotaka, olotaka mode bisumba, olotaka mode. Ntango mosusu obima na ndeko no Marte. Omoni Marte oyo azalaka na slinga na botaka te, obima ndenge na Marte, obima na Marte, olia ye mabota nyonso na libumu. Marte kisita, olalaka nde Marte, Marte na bino olalaka ye. Nga Manuela nayebi yo te, nayeba yo. Nga Manuela nayeba yo à partir ya tata bana na nga na Joana. Ocomprendre? Okota na ndako na nga, kola wana oyo oloba, kobosana yango nde na ndako ya Joana, obosana na ndako ya Joana. Ngai nayebi yo te, nayebi nzoto, nayebi nzoto na nga te, oyebi libolo na nga te, orevanga mama bana bizengi. Sikoyo soki nga Manuela na bandaka ozala mwasi ya mobali no bisumba, sikoyo omoni te ke yo na tata bana na nga liboso asiba yo. Sikoyo mode bisumba, soit disant ex ya Manuela oyo oyebaki alalaka na yo, bokoma mwasi na mobali, omoni te ke yo mami ngeni, il faut ozalaka na nsima na nga? Soki ezalaki bongo, yo faut ozala na nsima na nga. Oyoka ata soni to olobaki mode mobala Manuela. Sikoyo okoki kosala nini na mobala Manuela? Tata bana alalaka yo, asibi yo, oki opesi bambi soso awiki, balali ye, balali bino. Sikoyo na comprendre bino te. Nga mode na kolalaka no jamais. Mo Joana nde moto alalaka na okomona Joana. Joana aza Angolaise, nga na Congolais 100. Donc nga Manuela, yo otikala kolala nga jamais. Mobala bisumba, mami ngeni moto amoni yo mutu. Talaka mwasi awuti na Polo Santa, 6e bureau pa Polo Santa, c'est normal asutukela yo mpo azalaki na vie ya bombanda. Sikoyo ake kolokota mobali moko boye ya ye moko, me okimi mbula, oki okota na ebale mpo Polo Santa marke. Mobali ya bato, vie atonda charisme, vie atonda respect, bato barespectake vie. So akoti abombaka kaka. Sikoyo mobali oyo ozwa zoba zoba, donc nayebi soki, donc zoba zoba, naoyeba te so batie ye na Trésor abicho na mode Trésor kuna, lisoko efungwama mode kuna, kizengi ti jingijingi. Donc naoyeba mpe moto akozwa te nde esalaka nge eloko te. So mobali oyo oleki na bando kobeta okara mpona bia, ah, nga so oyebi olalanga na mwasi to mobali, faut andima mpo vrai faux chéri, mibali bawanganaki vrai chéri, vrai chéri, mibali faut bandimako. Yo ndimaka nga mpo naza vrai momi, mpo nga mpenza mobali lokola yo mode nakondima ko jamais ti Yesu akoya, nakolala no jamais. Kizengi, talaka nga na tata bana na nga tobeta yo non avant papa na berisia, tobeta yo, toyo kokóma noki camarade na papa bana na nga mibale. Me na papa bana na nga liboso, oyebi nde tolongola mode buka na linwa, mpo nga na tata bana na nga moto obeta o ere wana naa na libala na Erik. Oya omeka obunga buzoba, bato obeta mode neti toboma ye, oportaka plainte, soki oretire plainte. Donc mode, nga nayebi yo koleka mami ngeni. Mami ngeni azwa yo na maboko na nga pa Joana. Yo ozobima na Joana, nazobetela mami. Talaka mobali, eh, azobima na mwasi. Joana obima na Joana azozwa mutakala ya Joana azotindela yango tata ya bana na nga tata bana na nga amonaka mutakala copine na ye sikoyo mobali ya bongo fo nazala liboma na mutu nakende komitika libolo na nga na mobali okutu mwasi oyo azovanda na ye azozwa mutakala na tingi pa masta na ye ale nga Manuela mami ngeni nde moto ayebaka yo te mami ngeni yo nde moto ovivre bongo na mibala baninga nabeteli yo lisolo ta camarade ya fisto ya boye azwi mutakala na ye atindeli moninga mpo amonaka nzoto ya mwasi yo owela kobenga joana opesa moninga conseil eh joana mobali azobazoba boye yo moto ozalaka no mayele joana pourkoi okoki kokwela mobali azobazoba boye azotindaka mutakala mpo baninga nzoka nde yo moko banda koanvie mode okoma, okoma lelo mwasi ya mode joana asekaka yo joana soki alingaka mode mpo ayebi ne communauté congolais te ayebaki na ye makambo na biso ya milie te aza ne angolaise aza ne shungu aye kokweya na mobali moko boye asopa ye joana aboya ye joana moto aboya mode yo sikoyo omonaki mode eloko ya malonga atikela yo mode te omoni nde asambwisaka yo mami ngeni yo koboya mode te so oboyi mode mobali momaka so boswani ye wana azongi na ndako napelisi kamera sikoyo nga nayeba mode kala kala Yo nde osutukeli mode lelo Manuela ayeba mode 6 ans passe avant yo. Buzoba ya mode ntango banganda eza na, na Rotterdam mode soki aye na asumba na nganda maa Clemence nani ayebi lisolo te ke mode asumba na nganda ya maa Clemence ntango nafingaki ye bisumba eza ya solo nani ayebi te Flavien Azalia ayebi ke mode ndenge aza wana asumbaka na bilamba mode chijingijingi zoba zoba mobali donc koto wana kutu eh, naolakisa kaka joana natia bafoto nde tobanda kobima na bino ensemble mode joana manuela donc natandela bino na bafoto mais namoni ke orevanga c'est normal eh, mode nazala mwasi kitoko eza nango problème te so mwasi aza kitoko aire moko eh, fo lobelaka ye mpo momi wana manuela kitoko mpo nga mona miyeba na vrai chéri sikoyo na ki vrai chéri na nga so omoni banoko baondima yo seke oya vrai chéri mpo faux chéri mibali bawanganaka ye so mwasi no abeti yo ngunda moko boye loba ke manuela aki mwasi no mama ba bizengi ata nazalaki soki ex ndenge ozoloba ex soki ya mode ye ye te nazwa na nga ata polo santa na préféré polo santa 10 000 fois ke ye kizengi mpo polo santa ayebani ke charisme vie babwakaka ye vie alingi elamba vie propreté vie l'art ye te donc mode koyaka koto wana te koto wana pena na boma yo na ba te bana membre fo na répondre koto wana na ndima ngo na nko na bi wi na ndimi na nko ya kozwa kola mais na tanga bisumba anga pakola nga nie na lisoko te koto wana pena fo na expliquer dossier ndenge ezalaki po Joanna ayokaka mode soni nga pe nayebisa Joanna limbisa nga fo na beta verite po yo moto obanda kobima na ye yo moto ozali sere na nga tobanda otambola yango wana mama bisumba koto wana Mami mama bisumba mami yo oza l'echec ya basi tout oyo toza na internet mami yo finga bana na nga Rosalie na zika Rosalie na zika elongi Rosalie na ziki boye Rosalie ni pondu mais Rosalie nango moni Rosalie nanga aza bien bana bakenda bana bazonga mais na bana nanga nde bazwa bango na mindele na bana nde bazonga mais ba bizengi na yo balobaka kaka te ti lelo omona ke yo na nga na banda ko frappe ka yo kaka toujours bana bizengi bana na nga bake bazonga me ya yo ya bizengi batelemaka esika moko na areo na tika bango balobaka te babujaka te babwakaka te mpo mami ngeni yo ndako no efale ezalaka eh. Mami ngeni yo ndako na yo ezanga bana omoni age oyo oza ndako no fo bana no ya mibali bayela ko bacopine baye na bacopine na bango eh, copine ya Ryan oyo eh, copine ya Tubilandu eh, copine ya Vie de loin eh, copine ya Kingani bazoya na babasi na bango yo sikoyo ndako ezanga ambiance eloko nga nayebisa koyebi sentiment ezalaka mama nyonso so aboti bana omoni mwana nga so deya akomi na 18 a 19 ans ayeli nga koko ayeli nga copain Esengo ekosala nga mwana ayeli nga copain na ba heure oyo sikoyo yo mami ngeni mpo nayebi ke mwana nga desa banda ko regle sina bien lelo mpe so akokisi 18 ans azwi copain na ye esengo nga manuela donc totya kaka dans 5 ans 10 ans ndako na nga na ba noel ebanda ozala mobala manuela mobala erisia mwasi ya stéphane mwasi ya fiston mobala rosaline na bakoko sikoyo oyebi ambiance nini ezalaka na yango moto epesaka bato jalousie na avenir na futur sikoyo yo bana na yo Elengi oyo ezalaka na sexe ezalaka mpenza na sexe ke mobali alali mpo mwana mobali ko il faut abandaka ko nga mwana nga mobali ata na 15 ans il faut akataka bamomi azokata bana Azotravaille azo mokongo ne acomprendre sentiment kobwaka ezalaka ndeni. Sikoyo yo bana baa na 30 ans, presque age moko na nga, mais bana no bayebi elengi ya kobwaka te, bayebi nde balalaka basi te, mpo tubilando alala nde yo. Bana no bayebi elengi te ke ndenge ezalaka na age wana. Bajeune garçon age wana oyo baza normal, baza na handicap te, soki azokata, baokata bana basi. Tomonaka bafilme ndenge eleka, bana na mike nde baolala basi. Osanti ke oui, azosalelaki mobali kibolenge na ye, elakisa ke oui, mwana fo ayeba kolala basi. Sikoyo oboti bana mibali, bana mibali misato, bayebi ndenge babetaka magoda te, nde baniataka basi te, mpo jamais ti bakokufa bakoyelaka o jamais bakoko. Mamingeni, eloko wana naloba yango. Mamingeni, eloko wana nalobaka nongo toujours, ntongo, midi, pokwa. Bana na yo baza baproduit fini, baza ba, donc obota, omoni ndenge Frida alobaki na bana Chimene, abota baananas. Moto abota te, me alobi, alobi na Chimene: na préféré nabota baananas ke bana Chimene. Sikoyo na Frida wana, ndenge mpe kaka olobi ke opréféré obota te, maloba wana donc oyo ekangami na se, ekangami likolo, obotaka pe te mpo oza kisita. Sikoyo mami ngeni na Frida oyo abota te, na Frida ifale oloba ata langage, na préféré nabota te ke nabota bana oyo mami ngeni abota, mpo mami ngeni, bana oyo obota na moto abota te, eza nango ndenge moko. Okozwaka bakoko te. Bana wana babotami na bango ko lokola bajoue, lokola bana bitenzi, babotami na bango, bakokola na mopepe ti bakokufa, okomona bakoko te. Wana eza réalité, natieli yo point, eza réalité. Bato bilandu ti bakokufa, bakopesaka yo bakoko te. Oyebaka motema mabe oyo, oyebi moto ya motema mabe na rando lokola yo aza te. Mamingeni, omoni, omoni motema wana oyo ozalaka nango siko, motema mabe wana oyo olata na vie. Nga te nabebisela yo bana ya bizengi, nga te nabebisela obota bana bambinzo na bamiseleke te oyo obimisa na mokili. Wi, mamingeni, nga ntango naosala no rando, nga babaka: "Wi, Manuela." Nga fo nde na expliquaka mo tiso, na explique yo likambo place ovandi. Ntango olanda direct na nga, obi non, cette fille là nga nasalaka rando ya bablague te. So bino osalaka rando ya mafinga, bablague etali bino. Nga na kosalaka rando ya mafinga, blague te. Nga na okende opendaki ntango otala nga mami nge na oexplique yo réalité ya vie. Bana na yo bakobotaka te, okozwaka bakoko te. Oyebi, oyebi mpasi nini yo ozalaka nango na motema, mami? Olamukaka na souci ya mikolo na mikolo, mpo nga so navandi na obenga ya Stéphane: "Kende ozwela mama biloko na magasin, sombela mama lipa na magasin." Bana na oyo boto tinda bango, jamais kotinda te, mpo ba bazobazoba makambo yo oloba, bakocomprendre yo te ti bazokola. Donc balokwa obota babebe ya vie mobimba yo, mpo tobotaka mwana bebe ntango azokola, ntango abotami nge, ozopesa ye miliki, ozokolisa mwana kovanda, kotambola, angulumi, abandi koluka koloba, mino ekomi kobima, azosala basoi. Sikoyo baétape wana oyo tobandaka na babebe ya sika, yo ti lelo bana baa na 30 ans, oza kaka na étape ya babebe, mpo bana na balokwa babebe, faut changer bango couche, faut sukola bango, okata makunza, okata maboko, okata. Donc bana wana baza, donc baza mama na bulo lokola bandoki. Bana omoni yo, bana no bauta na deuxième monde, bauta na sa mai, bagege na yo wana bauta na sa mai. Makambo na oloba sikoyo, omoni bino bokasa bwa mitema mabe. Soki ovandi, oluki mwana Manuela, olingi odétruire bana Manuela. Nga asalisaka motu je te na bana na nga. Nga na olelisa mami ngeni, nga nalelisa yo vie mobimba. Talaka, opréféré otrahir mi José, mais mpo osala soi-disant Manuela kitoko. Pasi, mami ngeni, yo koosalisaka nga motema pasi te, mpo so natali vie na yo, mami, niveau yo oza l'échec, mpo bana wana baza trop boulot. Donc okopemaka te, babizengi heure nyonso faut surveiller bango. Talaka mwana no Ryan, fiston na ngai, nazalaka na 2 ans, aobeta Ryan. Ryan aobanga fiston, azolelalela. Fiston na ngai azobeta mwana, mwana azolela, mwana mokolo 18 ans, ere nazala so na ba 19 ans. Fiston aza na 2 ans, obeta, azolela. Mwana azolela. Obota bana moko, bayebi soki l'échec. Nga lelo nayebisaka, ata lelo bazwi nga bana, oseki nga na bana, me nayebi ke bana na nga, ata bazwaka bango, ntango bazwaka bango, so mpe mondele adécider azwi bango libela, mais place naza, nayebi ke bana na nakobengana na bango: "Allo mama, allo mama, allo Rosaline, allo Manuela, allo Erisa, allo Stéphane." Mais sikoyo bana na nga bayebi koloba, oyo bazwaka na kimokolo, babosana mama te. Moto akobosana ye mosusu Rosalie, me bapesaka mpe mama, bapimela mama bana mpona libela te. Okende omona bana na yo. Me ngai nabota bana bana handicap te, Nzambe asalanga grâce, nabota bana normal. Mami ngeni, eloko nini yo olata nga na nzoto? Olinga ko sacrifier Rosaline. Omoni Rosaline, mwana wana nga na ya na vie na yo, ozalaka na ba problème na kotela yo na zemi ya mwana na nga munene. Olinga ko sacrifier mwana na nga. Boyebaka kobotama Rosaline na aza teti. Nga na okende obota mami aza pembeni na nga, ozala jour na oke obota. Omoni nga pourquoi na banga ko te? Soki ozalaka ndoki, eza na mutu aza likolo ya ba ndoki. Mpo ndoki azalaka na se ya Nzambe, mpo ndoki alokaka kaka na espace oyo Nzambe apesa biso. Soki moi butu ekotaka na 20 heures, moi etongo ekotaka na 6 heures, ndoki mpe aprofitaka kaka na ba heure wana biso tokoma butu ekotaka mpo ya banda koloka. Soki avant 7 heures ekoma, atiki kindoki, azongi normal. Donc mami yo kolia nga te, soki olinga kolia nga, omoni yo bato babengaka ko ndoki, mais ndoki no eza dimi. Omoni jour moto akendaka kobota eza entre la vie et la mort. Omoni jour oyo okoka nga te, jour akobota Rosaline, bandeko na nga nakenda kobota mwana, nazwa bapesa nga mama na pongi na alingi kofungola makolo te. Soki boyebi ke ba centimetre ezo kofungwama, nga nakanga makolo mpo nabimisa mwana na okolo, naboyi pongi. Bato bazobotisa nga bazwa pongi. Mama pasteur tozala na ye atelema banda ko prier, mami nge na bandi koswanisa mama pasteur makelele banini nini yango ko prier boye, ndoki yo moni ndoki azali awa mpo na nini omeka ngai, okoka nga te mami, omoni nga ntango yo ozoluka nga na bana nga na kolakisa oko na kokende no ntina, omoni yo na otyo pena, omoni nde na otuka yo esalo pasi. Mama bota bana, mama bota bana, me bana wana bakopesa kwa eloko te, ba produit fini na société, ni boulot ni classe ni diplôme, donc eloko moko te eza na bana no wana. Donc baza lokwa na poubelle kutu bien na eloko kutu pe eloko soko teki bakopesa ata 1 euro 2 euro mwa molangi oyo. Mpo na nini olingaka osimba bakisi ba chèque? Mami ngeni, omoni nganga na yo oyo aloka yo akufa. Sikoyo nganga wana soki oluka délivrance na nga mwana matete na kodelivre yo. Bandeko, rando na nga na mama ezali long, donc eza donc guerre de 100 ans. Mais moto akokufaka eza yo, mpo yo moto olala na mibali na nga, yo moto olala na makambo na nga, oya na vie na nga olinga kodétruire mokoka te ti lelo mpo okoka te. Banda nazalaka na maboko no okoki odétruire nga te, na nde nakende odétruire nga te. Manini okodétruire nga te mama? Bana bizengi, okozalaka toujours l'échec. Nga bana bazongi, bana bazoloba kaka makambo oyo Rosalie na 2 ans azoloba, me bana na yo wana bizengi, bagege, bitanga soyi, bapululu, obota bapululu. Mwana so omoka so ozofilme Ryan na nga, bando olobo, bando obeta, obetaka Ryan poani mpo boyaka toyoka bacri, bacri ya deuxième monde basalaka. Mama bizengi, eleki ozwa ata mobali moko aza na bagage, mobali moko aza mayele te, ozwa su mobali oyo aleki su babizengi na liboma, mpo mode aleki su babizengi no na liboma, na kizengi, na kibolole, couple bazobazoba. Yo so omona nga Manuela navandi nagangeli John na direct, yo so omona nga Manuela nalinga nalakisa bato na internet ke nga nazomvuka John, nga nde mapeke mata no. Mwasi azoba zoba zoba chi jingi jingi, yo moko mongol. Mami, yo moko oza, omoni bana na bazwa basymptôme ya yo moko. Mama oza mongol, mutu ya mongol, elongi ya bazobazoba, bana bazwa héritage na yo. Talaka fimbo yango Nzambe apesi, apesi yo su mobali azoba, mobali illettré, bourrique, pululu. Yango omoni na famille ya bamode ba Marti abotaka te, Marti kisita, Marti amela milangi, ndumba. Marti wana asibisa trop. Marti ovandaka na slinge, osibisa trop, kende ofunda na police. Marti libola mama no, Marti, Marti asibisa trop, mwasi alandu. Marti asibisa trop, kende osiba nanu Marti. Yo mode, siba nanu Marti, obotisa Marti na bino, botisa Marti na bino, tondima mpo abotaka te. Ebela tioko Marti, obeta tonga, olula produit, ebebi so matrice nyonso na kati, obotaka te. Banda owumela na mobali wana alataka bikoti lokola bapyramide ba ti lelo bana baza te, bana likeleve. Yo mode, yo kofungola mbanga yo Mark, soki ofingami mpenza, ozofinga mabe mpona belle belle belle, soki belle fille na bino, soki mami ngeni na bino pululu. Banda boloba libala, bowela kosala bafiançailles, ya bosala bafiançailles mbango ebele, pema mingi. Ngai nazoya kaka boye, nazoya na nga malembe, museke, nazoya malembe, nazoya malembe, nazoya malembe, nazoya malembe. Pululu, banda bokomaka nasambaki whisky eza na vitrine. Bawiski yango bokosomba ya libala batiaka na vitrine to baza na place batiaka, babomba biloko ya libala. Bazoba nyama oyelaka ko annoncer rapide mais date esi eleka. Nakobala mami, nakobala mama bizengi mokolo anniversaire, anniversaire ya mode bisumba esi eleka. Tozela so anniversaire na 2021. Omisombi bagi yo mo bomilatisi mibali wapi? Mobala malonga mode bisumba, mobala revesa mpe bagi yango yo moko omisomba. Mama bizengi lesheki, mami ngene oza lesheki ya basi tout ya internet. Dans 10 ans bana baoyela biso ba diplôme mpo dans une année Manuela oya na moko ntango asisi so acontinue su ba étude. Mais yo ba bizengi baza wana kaka na arrêt, natikaki bango yo na bando tiko kaka na arrêt wana. Ba mitu rouge na bokoti te, bolingi bomona kindoki. Bino bino nde botushaka bana bato. Ngai na omoni mpena ko na haine na explique mpena na haine mpo ndenge ovandi mpo bino mwana mwasi oyo. Non, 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 nafingaka mabe, afinga mabe, ngai afinga mabe, nasesa blague te na moninga. Yo osesanga blague, ngai na oseso blague te. Mami ngeni, biso totika banda tobanda rando 3 ans yango oyo. Soki otuni bilan, makambo ebele esalami, bachangement de fréquence esalami na bavie ya bato. Zoziane afungoli société, bizengi bazaka wana lokola bamonima Lumumba. Manuela bazwa ye bana, bana bakenda, bana bazonga, babizengi batelemaka boye, babujaka te, bikekwa foire, babizenga mami bikekwa foire, bapululu. Mami nasala bapululu bien te. Ryan azala, bato bayebi Ryan te. Ryan abanda oya na ndako na nga. Ryan naselo, Ryan, mami ngeni, Ryan, Ryan pululu kubia asa. Ryan azalaki kaka boye. Omoni Ryan, Ryan loboko ebujaka te, azalaka kaka boye. Pululu Ryan, Ryan, Ryan soki azokima mbango ya Ryan ezalaka boye. Imbécile, mama bota bapululu bango bamonaki ndoki, bomonaki ndoki. Bino bolokaka bien te, mama bapululu. Ryan asalaka bageste moko mystique, baavion, bahélicoptère nya apumbwaka. Eloko ngai akomprenaka te na bana no Ryan obota ya kizengi. Ryan ayebi banzembo tu ya Kofi, akotielo bafranco, bamadilu yango na butu. Azalaka na age nini Ryan? Ayokaka banzembo mosusu te. Ryan ayokaka bamadilu, bakofi yango mpe ya kala, barumba. Eloko esepelisa, epesaka sikoyo Ryan kimia na ye te. Soki kisi yango osimbaki, ndoki oyo osimbaka mpo okangaka basheke, obebisa bana. Ryan ayokaka mizika bakofi, bamizika bamadilu, bafranco, Balwambo, banzembo Ryan ayokaka. Azalaka na age nini na butu? Aa na age nini ministre, Azalaka ministre, Mama baillettré, moto oboti elo mami. Donc ntango yo olobaka ko un coup karo, bato bacomprendraki un coup karo te. Olalisa nde babizengi na yo karo, babizengi balala kao, monoko ekangama, minoko ya bizengi. Mitu rouge, bravo, bolamuki ntongo, nalamuki na bino ntongo. Okanga nde babizengi un coup karo wana mpe okumisaka. Okanga nde babizengi. Fungola bana place yo otya bango yango. Omonaka te ke mami ngeni yo oza toujours na distraction. Nga Manuela mpe bautaki kobotola nga bana, me nazalaki tindika tiakali bookasa ere moko nabungaki bino na internet. Ere moko nazongi mpo namoni dossier ekende bien. Me yo koma mama, bana nobota balobaka te, babizengi. Okosala erreur, okotaki ndako ya nganga, mais erreur esalamaka nango bacamarade to voisin. Soki mobali ozalaka ne manu atia na erreur, okota bakisi mpo obebisa bana. Mais buka mabolongono na yo, buka mabolongo mpo mutu aza akosala akosala elo grâce aprielaka yo chaque jour aza te. Mutu akosala kaka grâce eza Nzambe. Mais Nzambe yango mpe asengaka beta porte, obeti porte na ofungola, osenga na opesa. Sikoyo yo osengaka Nzambe te, yo ozwaka temps to jeûne mpo na bana no, mpo na vie na yo. Mami ngeni, yo oza motu fo olalaka na église, olali na église. Tika batindika tiakala oyo bato bamonako mami ngeni na Facebook na ye akóma maa pasteur, mais na cc na nkuliste azogérer rando. Rando esila te, bato bazokisanaka, bato babundaka, bato bafinganaka. Apo okosi elongi ya Jésus, tozolobela Jésus na kati ya Facebook no. Obandango lelo te, banda 3 ans passé ntango tobanda rando. Ozalaki lelo ofingi libolo na ntongo, oke obandi koprier, obandi kosambela, opesi conseil. Ndoki, luka nde Nzambe na bosolo, luka Nzambe na vérité. Nga Mandela nalukaki Nzambe na bosolo te, nasengaki Nzambe na nga bana na nga bazonga. Nza bana na nga bazongi te. Luka délivrance ya bana no, ndoki. Mpo ngai nasilisa mami ngeni slogan moko boye bana bano bato nyonso boyebi ke oyo bobanda kolanda biso 3 a 4 passé mami ngeni azalaka na slogan moko boye azoseka eh. Mama bana bizengi na libumu ya plan de royaume ngeni, mama bana 5, mama bana baautisme, mwasi kitoko, obandaki komikumisa nkombo ya bizengi. Ebongo lelo songa nafingi ba bizengi esali nini? Mpo yo moko mama na bango okumisa slogan wana ekenda wapi? Yo nayoka slogan wana kala, mami ngeni mama bana bizengi na libumu ya plan mama ba autisme. Omoni ndenge olongola slogan oyo Manuela kitoko modele nafingaka, nalongolaka bato ba slogan ezanga motuna makolo. Slogan na yo wana ezalaka lokola etikete na yo, moto amikumisa bota bana bizengi. Bandeko na nga namona te, mais vrai pa mami ngeni vie eza molai te. Moto oya koloba nango ofinga bana bizengi, oyebi te ke vie eza molai. Ye mpo abota bizengi, na napesa ye visa ya kofingaka bana bato, ya kodétruire bana bato. Nga nafinga ye mami te mpo abota bizengi. Bokosi, ofingi bana babi, bana nyonso baza bana. Moto abanda kofingela nga bana na ngai Rosalie, naza beba sika se mama bana bizengi ti. Bobosani, bobosani nga Manuela naza ta kuna te o nakofinga bizengi mpo ye natindaka ete abota bizengi. So oyebi ke obota bana bizengi, ofingaka bana baninga mpona nini? Ofingaka bana baninga mpona nini? Yo ozofinga bana baninga nde elengi bafinga ya bino ekomi ke ozofinga vie eza molai. Non, mabe na moto abandi mabe, mabe na moto abandi mabe. Malédiction sans cause eza nul et sans effet. Comme yo ofingaka bana bato ya baninga, bana na ba ofinga bana na nga, onyokola bana na ngai na bafoto ay ngai nafinga te mpo baya bizengi. Bokosi, oyo amoni ke dérange ye, bloquer nga mpo mami ngeni naza wana na oseso blague te. Yo olataka moto avanda mpena osalela Rosalie, Rosalie nazika na pondu e bobosani yango. Mabolo ya bamama na bino oyo ozoloba ke bana te, bana te, libolo ya mama na yo. Ntango mami ngeni asalelaka bebe Rosaline direct, Rosaline aziki na pondu. Rosaline na mama mobimba to azalaka bebe inane oyo basekaka, basalelaka bavideo oyo bafinga ntongo midi pokwa. Jeune fille na nga oyo mami nge nazwi foto na ye batie na internet na numero ya WhatsApp, aoluka mibali. Mwana na bino, bana na bino sia nga ofingi mwana na nga na kofinga bana na yo, donc na kofinga otinda mosisa okolapa kofinga bana. Mokolo mosusu mami nge na kolamuka bibi non non non, totika bana, botikaka bajeko. Moto afingeli yo mwana kongola aza moto ya sentiment. Kongola opesa nga naza na bato mosusu apesi yo conseil kofinga bana te, me mokolo bafingela ye bana oyo Manuel afingelanga sia bahypocrite abota bizengi. Nga te naloka ye, nga te naloka ye. Mama bana bizengi, l'échec ya basi tout ya internet. Mami, c'est toi, yo kosalaka eloko nyonso na vie eza na eloko te. Manuela akoki koyoka soni, akoki koyoka motema mpasi oyo mami ngeni asali. Soki anatali vie na yo ndenge etambola, obota na Zakari, obota na Santa, obota baaveugle, obota bambinzo, obota babizengi, donc obota babiloko moko boye. Nayebisi yo, bakokomaka na bango bato te na société. Mami ngeni naye na eloko na koyoka motema mpasi te epa na yo. Mama babizengi, makolo etengama. Mami ngeni, yo mpoza makolo etengama, masoko ekita, masoko mai mai. Mami ngeni, na kati ya basi nde okumisaka kitoko, aa kitoko te, ozalaka kitoko ata mokie te. Bapimela yo baqualité tu ya bien. Motu mabe, motu lokwa kokoti, motu mabe oza. Sikoyo omoni mabele, eloko babengi mabele. Nga Manuel naleki yo na mabele, ozala bambuma raisin, mabele mike lokwa bambuma raisin. Mpo ngai na oyo tozala okota bambuma raisin, eloko eza te na tolo. Mwana mobali ozanga eloko, ozanga eloko, oza na mabele te. Mwasi azanga mabele, libumu corde te. Omoni yo ntango okobanda okumisa mami ngeni libumu plat, libumu plat ngo obota banini, Libumu plat wana obota banini? Obimisa babiloko ya bien te na mokili. Oke osangani na illettré neti mwasi lokola Chantal, illettré, analphabète. Tala barêve ya analphabète. Terrain oyo esala un mois na un mois naka na ete nde bapesi bino, esalamaka yango kaka baweekend oyo wana mosusu bosala jaloux ya kamundele, barêve ya kamundele ya tricot oyo osali ya paradis. Bakendaka kobeta yango cachet babeti ça coute combien? Ba tricot ya pembe osombi na ba Zeman. Chantal illettré mwasi moko boye aya na internet aya na ndako ya malonga te Chantal omoni ngaa naosala no na cuisine mpo yo niveau yo naosala no rando naolakisa salon te koma yo kosala rando na mutu azanga salon azanga ba chambre mpo nga so nabi ke Manuela déplacer camera kende na chambre naosala direct siko ntango me naoswana na mutu vi na ye esuka na cuisine vie na yo Chantal esuka na cuisine yango nga mpe mikolo na osala na cuisine na na kati ya cuisine na oswana no na cuisine mais soki otie nga defi lisapi na elongi ke yo lakisa na olakisa salon mais nga so na bino alongwa na, na cuisine na okende na salon na nga mais Chantal aa na salon te Chantal aa na chambre te aza na barrière ya inga oyo akabola na studio cuisine ya Chantal eza awa ti awa ba biloko mosusu ezanga aza na frigo frigo eza eza différent mwa nini basalela ye eza soki 500 euros différence eza makasi ngai naosala na cuisine na nga naa na nyonso na machine naa na frigo naa na four nyonso ekangami ebatami esika moko différence ya makasi Chantal asukolaka basani asukolaka kuna na place normale awa nao bloke bino Difference eza na osala na cuisine po na koti na niveau na nakenda na cuisine neti nga mano nalinga nasala na salon na nga na dendi nake na chambre na nga na sala nalakisa partout na fière na koleka place nyonso nalingi na osala direct et, donc eko empêcher nga te mais yo eko empêcher yo okangama esika moko bien osali na cuisine bien obimi na jardin jardin bandoki ozanga esika Chantal illettré bourrique na wana mosusu Frida aza lokola Tofina Frida oza lokola Tofina oyi maquillage esala yo bien oza lokola Tofina Frida okontele biso mbongo ya terrain tokotisaki combien Frida omoni mutu ntango alukaka mbongo eh? tosalaka mbongo mpo bana balia bana balia bambongo na biso Frida yo banani baliaka mbongo no bandoki Frida mbongo luka mama alukaka mbongo mpo alesa bana alesa libota yo Frida mbongo yo otangeli bato na kamera oyo oganye na terrain banani bakolia mbongo na yo Frida mawe esthétique maki batokisa lokola chibo akula mwasi ya Jeremie Ependa nani akolia mbongo no Frida kisita Frida abi alakisa biso na kolakisa biloko ya docteur ke nabotaka Frida obotaka te oza kisita Frida oza na bana te yo ofingi bana Chimène Frida obotaka te sikoyo bandeko na nga Frida afingi bana Chimène mais ye Frida abotaka te kisita amela milangi nzoto esi ebebi yo oboti na obana te mais nzoto esi ebebi yo Frida odeborde loboko lokola mopende mpo loboko ya Frida ne lokola mopende ya Manuela yo Frida ta mokongo lokola moto mokongo ya Frida ya lokola moto abina nzembo ya vieux Josa vimba vimba mokongo ya Frida vimba uh. Frida mokongo evimba Frida yo ofingami mpo ye na loyenge yo nga Frida nga Frida nga Frida kisita omela milangi Patricia Nzengola yo Patricia Nzengola ozalaka partout oza elongi mabe lokola mungusu yo Patricia Nzengola Frida abotaka te namonaki yo kuna na ba commentaire Patricia Nzengola prochainement na oya na ba photo na yo po appareil bana basimbi baobeta ba jeu Patricia Nzengola kanga munoko no po Frida abotaka te Frida abotela wapi Frida kisita abotela wapi Frida obota wapi oyaki na loyenge ti omoni ndenge ofingami likolo ya terrain olingi ozala star star amela milangi Frida osalela biso ba statut Frida azonga yaka rando po nga Manuela kitoko na bai mutu tu akosala aza, aza pena moko mwasi areglaka yaka leka sala rando otanga mbongo obwaka bambwakela nga na ofingo Frida ba charme bakanga kisita amela milangi mwasi oyo abotaka te ata okontele biso mbongo banani baolia mbongo no Frida Frida azanga bato bakoliele mbongo mobali no azalaka na esthétique na ndako ti aza na epave mwasi moko dessin donc yo mpenza oza lokola dessin anime donc eloko moko bakosala no eloko te ebele tondiselaka mobali wana ba rouge à lèvre na banza mobali wana esi alemba ba rouge otielaki na ndako mbe ebotaka eloko te produit fini Frida aza lokola ozobwaka biloko likolo ya libanga ebotaka mbuma te omoni soki ozobwaka babiloko babwakaka biloko likolo ya zelo mpo ebota mobali no abwakaka mai omoni mai mai ya nzoto ya mobali no ekweyaka likolo ya mabanga ale Frida oyenga camarade ya Chantal Ibola okanisaki yo intouchable eh Frida nazwaki tana naluka no ngabi petit oyo Frida oya na loyenge eh. Frida mama bourreau Michel azoya na loyenge eh. Oya na loyenge na camera nabandi kotala na kuti kuti barando ya Frida asala barando na bato aolobela mino ya pembe Frida oyo mwasi ya mino ya pembe mwasi ya mino ya pembe mwasi ya pembe nabotaka nga sikoyo nabotaka yo obotaka te kisita Nga mpe naa na mino ya pembe. So olingi su tobakisi bicarbonate yesu pembe. Chantal mino epola. Mino ngai elongi mabe ta. Chantal yo kala te topesa bye bye. Mwasi ya illettré ayebi otanga te bagafa makasi osalaka kenda kotindela bino bapolo na Western Union. Ye so omona moto atinda bapolo na Western Union. Mwasi atonda gafe illettré bourrique bolole. Kizengi kaka lokola ye moko Frida na ba statut azotia ba faute ebele. Sia yo Frida keba oyaki na loyenge ebele moni na sukisi yo na freine yo Hey, Chantal ma copine omoni omoni litabisi ya kozala na mwasi lokola Chantal illettré olekaka na ba video notindela Chimène message zoba mwasi Frida na zelo ofingaka bato Frida oya mwa ndako te oluka oyebana na internet osalaka rando na ozelo ya mwasi azanga bana ndako ezanga jouet ndako ezanga ata lutu na sani to kopo epasukaka te nyama bando vanda na mobali Frida vrai nzele aza mwasi oyo abotaka wana nde babengaka vrai chéri vrai momi mwasi ya mabota yo mabota eza te yo oyo ofinga Manuela nie Frida po ntango oya ofinga nga fo bongama fo bongama fo bongama mpe tobongama mpena Frida mpo so oyo okumisa Amine mpo namona ye barandono yo olobela Amine nga na Amine kitoko Frida nga na Amine kitoko mino ekangama mpe bien mami ngeni tala bamino epanzana panzana Chantal minu mabe donc donc mami ngeni wa minu moko na ya yoyo azalaka na Belgique ex ya mode ya yoyo nde mode moto alala ya yoyo mino epanzana minu mabe mami ngeni mino esala boye lokola misapi na nga bamino etikatika ba espace soki olie misuni evandi olie pondu evandi baminu mabe Frida nga kutu koya makambo ya minu te mpo nga minu evanda kisita Frida olakisa biso olakisa biso bafoto bapapier bastatut oyo otieli biso ke nga Frida nakoya na makambo ya docteur yela biso makambo ya docteur nde bakata oyo bamiome babiloko wana ebotaka botaka na nzoto Josiane moto explika yango bien ya kolakisa biso papier bamiome nde bakataki yo bakilo ya biloko wana evandaki yo na libumu ya kolakisa biso bapapier kisita toza na mposa tomona bana oyo bazobenga ma Frida esalaka soni te baninga nyonso okendaka oza makasi na kokende ba anniversaire ya bana mwana kingani mokoni baninga bakoya olia mpe gâteau anniversaire ya mwana Frida kisita amela milangi tele elongi evimba Frida oyebi maquillage esalaka bien batache tache ebele na elongi elongi mabe elongi evimba lokwa fromage lokwa farine elalaki siko bana batiaki misapi farine etikali kaka na position moko yo Frida yo natiki bino yanga ayambi mopaya ba gros bisous na bato nyonso oyo asepeli te amela poison amela javel ba gros bisous na oyo nyonso bolingaka nga donc natiki bino bye bye zela bova bye. En deze. Die en de andere. Ja, maar stil even. Wacht even. Nga babongisela nga chauffage chauffage na ngai ebebi ata nakangi moto eza kaka toujours makasi yango moto ayaki mpo abongisela nga chauffage mais aobongisa ne so aza na mposa ya nga na déplace na ba aire oyo baso bobotaka te bakisita bomela milangi ekira Chantal Neli Munduka keba se ya mo ozanga ntina Neli Munduka ya Neli Munduka bolala na mobali mona Chantal keba oluka oyebana oyebana na osepeliso nga aza na mposa moto nyonso aluka loyenge fo aya. Oh Manuela topesi yo interdiction ya Paris nga yaka mobali azalaka na Paris nga nakokima Paris mpona bato Josiane Mondele azalaka na Paris Chimene aza na Paris mi José la reine aza na Paris nga fo naya namonani na bango te fo toya toyambana bamasa baa na Paris mobali aza na Paris mikolo na awa mpo bana baza naa na bana nani tozwi vacance te nakoya Paris Jérémie Penda nasatandaki ke nde nafingaki yo Jérémie Penda okoyela yango otieli nga statut otie statut te oyo mwana matete fait divers Jérémie Penda makolo etengama osali fait divers te fait divers Manuela boye Manuela boye osali fait divers te otandi nga na Chimene na mirno te olapi ye nafingi yo kitoko ye na ozela otia statut mpo nayela yo tiela nga statut finga nga nga naluki jour nayeli yo na mwasi oza na ye asatonge nayeli yo oyo Manuela tokebisi yo Robi Ngele Robi Ngele libola mama na yo Fabrice Aluta zinga masoko ekita obese moko boye. Nga na na mutu nakobanga te. Nga eh, nga Manuela na ba heure oyo bobangisa nga. Liwa eza nzela biso nyonso. Oyo amoni ke akoboma nga. Mokolo nakoya Paris na kopelisa kamera. Mpo nano naye Paris te. Mokolo nakoya Paris nakoya. Oyo amoni ke abomaka bato. Omoni bino Chantal akokende. Omoni Chantal Robi Ngele. Soki Chantal akei nga na affronter yo lisusu. Chantal il faut akende nanu po toza na dossier to nga nakendaka dossier moko moko. Chantal azokende boloko. Mutu oyo akanisaki ke o te Chantal oza na mutu akolongola plainte na yo te makambo yo oza nango na la police na makambo ya Mi Jose aza te. Chantal ozokende bye bye bongisela Grevis nana obokole nana obokole kingasa na suka pondo ya limbondo nani akobokole vase d'honneur po vase d'honneur ye mo aza so na bana seti kilikili akokaka na kogere bango te Chimene Zoziane bongisa na Zoziane mwasi ya mundele ndako ya monene akobokolela bana Chantal ozo kende prison omoni nga Manuela kitoko na kobanda ko rapetaka ngo po bino omoni bino bato internet boyo tuna biso ndenge nini boyebaki eloko nini siko bolinga nde boyeba eloko nini toza nango na maboko oyo pende esali ke po boyeba ke na dossier ya mi Jose bakanga deya deux personnes esi bakenda na bango bakenda mais Manuela kitoko Chimène Kela Bakelos asali basali nini oyo esali ke mbila azo récupérer Chantal po Chantal amona bana na bakenda ye babosana ye mais eloko nini esali bazwa Chantal nakoya nakobimisa nyonso naoloba ndambu ndambu nabombi na libumu po ndambu nabombi na libumu mais mokolo nakoya nakoyebisa bino moni na vie soki bozalaki ki amitie na mutu ba meilleur ami bato bolanda nga apesaka conseil soki oza camarade na mutu boyebani ba secret boyebani ba salite soki ki amitie esimbi te tozalaka na courage ya koloba ah ndeko na nga esimbi nango te naa na problème na yo te tokabwana lokola bandeko to bana na biso esi bayebanaki komikitisa eleki nyonso me mapeka Chantal soki okendaki na nga na ndenge se na nga nakende no boye te omoni yo okumisaka oza diable rouge mbondo bololo mutu mabe me nayebisa bino na internet eza na de ndoki bato mabe koleka yo Chantal na Manuela na nga eza nga Manuela na Chimène bato mabe mutu mabe nga Manuela Chantal ya mosusu yo olobaka yango diable rouge mbondo bololo epanza makita osala yango bien te nga naza pena mutu mabe nazalaka determine omoni ntina yaki rando bandeko na nga so omoni oswana na mutu aye na ba assurance ebele keba na mutu aza na ba assurance Chantal nalakaka oke na ozangiso mobali na ozangiso bana na ozangiso nyonso ezalaki parabole na bando beto ba parabole na beta oyo ba parabole sikoyo ba parabole na nga omoni nga Manuela banda na banda rando nayaka na lokuta te nayaka na makambo nalobaka na simaka yango Chantal nga nazokende no ti na ti okozanga bana okozanga mobali ozangi ndako ozangi nyonso ozangi ba camarade ozangi ba, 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 ba sous marin c'est Manuela kitoko na ozangisa oke boloko omoni yo ozangi kimia sikoyo ntango nasilisa Chantal ake boloko Robi Ngele yo fo ya Jeremie il faut bo Jeremie kutu kobanga te omoni deya eloko yo otindelaki nga yango nde eza boloko na yo kobanga te kutu Jeremie deya esi nazwi yo na maboko sikoyo natikali na affrontement na Robi Ngele Robi Ngele mode atindi yo bosokipe na nga me nga nakenda na dossier nde nga nalingaka Robi Ngele ocomprendre te nga na ozala na otya motambo to affrontene na affronte yo na okotisa bino tu baboloko oyo Manuela kitoko mwana matete mwana oni na ndima mbeli wana pene fo ekota fo botya me mokolo Chantal akokota boloko nayebi ke bato mosusu bakokoma malili bokota mau bokota ndako bokoma malili Chantal azokende Chantal au revoir Grevis bye bye sikoyo trésor otike na maboko ya nani abitu abitu oyo Manuela kitoko mwana matete falo opekisa mwasi na yo eloko eleki tika eza te nga so nakabolaki na John etala bino etalaki bino ya is gelukt dank u wel doeg eh, asali chauffage esili soki nga sikoyo nakabwanaki na John esalaki yo Chantal omoni mwana okendaki kozwa ya ndumba oza nga bandeko na nga nga Manuela kitoko so bomoni kaka moto abeti nga eloko Manuela oreagir te. Keba, ngai nayaka mbala moko te. Ngai nasava nasala likambo fo cerveau. Sikoyo navandi na ba conseiller na nga, navandi su na bato boye koto nayoki boye natali boye nazwi sikoyo je nde na omemela yango. Chantal nazwelaka yo temps. Bula wana oyo omemaka ya mairie liso etengama ozozia na fingeli ngai kitoko abeti sone kitoko. Okozalaka trop sûr ke ye moto asukisa nga. Ozalaka trop sûr. Manuela nalalisi ye bakabwani na John oloba loba mais oh Manuela abombela bino oyebi te. Aigle. Nabetaka eloko ya suka. So nabeti Chantal nga yo ozala tembe nga na tembe navanda na na comptoir pamba te napusana pembe na Chantal nalinga nayeba yo yo moto oluka nga problème oyebaka ke yo bafuta mbongo mpo yo ofinga nga oya mpena oluka nga nga nakoya nasengi yo pardon nafukameli yo mais mpo nazo mpo nakokisa eloko na nango posa Chantal nakokisa mokano na nga mpa na yo mpo oyeba ke eza na bato mosusu na vie nde tosala rando Chantal ata mami ngeni kozongele te omoni nga nazalaki nyama bololo oyo ozongela nyama bololo wana Manuela kitoko moto aofinir yo oke boloko na chimene shi ya bakelos chimene kiala Chimene Kiala Bakelos, Manuela kitoko mutu mabe. Chantal omoni kombo yo oloba oloba yango bien te mutu mabe. Manuela kitoko akotisa Chantal boloko Chantal akokende bye bye. Sikoyo na paradis bongisa vase d'honneur. Vase moto akozala élève ya Chantal Bola na Facebook no. To Abicho moto akoma papa rando. Nana akoma a remplacer ki la reine. Nga na reine te na queen ya rando. Queen ya rando Manuela kitoko mutu mabe. Ye amemaka mutu na position tout na l'etat na makofi na kofinga na beauté na ndaku na car tala na abeta tout terrain tout terrain Manuela kitoko eh Chantal Bola ozangaki mutu akotumbola nde bomona ngai azalaka na peza poids lourd nabangaka te mpo na ofinga na osime ngai na prefera nakufa na ngai nakufi yanke ngai nazalaka soki place esengeli namoni ke bitumba nakokoka te kuna mwisi ya zaza nakimaka eza na bato mosusu bayebi bagarre te neti ba Chantal so omoni mpena namoni bamasta na baa misato ngai na nga moko nayebisi bino nakobanda mbangu moko na prefere nakima ke bozwa nga bobeta nga bino misato bakimaka mais eza na fille mosusu soki amoni baninga misato alingi asala kiyanke te nga asala yanke bongo te nga soki namoni bino 3 nafinga bino nakobanda mbangu fo banda mbangu moto ayebi bitumba defense ya liboso soki otali baadversaire baleki ebele kuna mwisi ya zaza nga nazalaka bongo mabuka na daya kufa soni kulala nzala Chantal nga na yo ntina lifo bozokende tribunal ozokende prison kangisa mbongo mizwaka deya mwa part mbongo no eza na maboko ya Frida simbisaka mobali na yo mpo okolala lelo na lobi bandeko na nga moko Chantal akokangama tokoya kopesa information tokoyeba yango mpo biso makolo neti nga tribunal oyo bakosambisaka Chantal na basacha naza témoin na kozala kamera kaka boye kamera kaka boye alelo kamera kaka boye al ako Sacha dokolo ndenge akomi mwindu eh? Sacha akomi mwindu bango nyonso wana na produit siko Carolite ezwi ntambo bopakola te nga kaka na kamera kaka boye kaka boye osopi petrole okofuta petrole oyo mpe amoni ke Manuel azalaka na likambo na ye kende kofunda nga na leta tokosamba boyeba plainte ya makambo ya mi Josette eza tentative de meurtre bokanaki ye mpo boboma ye ezalaki donc koboma mi José wana bambeli ya mi José ezalaki par hasard te omoni ndenge Jérémie akaneli nga eza par hasard te eza mpena azoprépare liwa na ngai boye na boye koprépare liwa mutu mama ozala ozala te donc okofuta yango mais eloko kaka ekangisaka moto ezalaka baépreuve video audio photo eloko oyo eza ke mutu na tribunal okose défendre te ezalaka photo video caméra e sikoyo Chantal oleka te Chantal nakopardonaka yo jamais Chantal yo ata oza na boloko ngai na ofinga kaka bicho abicho yo ata ozwi mwasi ya sika Chantal na boloko ngai na banda kofinga kopede lisoko efungwama na tata na wana alekana tata na abelaka AVC alekana motu esalaka te Chantal naa na bato misato soki 4 fo pesela nga mbote na prison Chantal pesela nga vie lokoka bambote vie lokoka pédophile pesela nga vie lokoka bambote telle fille tel père telle fille ya lokoka bambote no vie lokoka vie lokoka olekana omoni kaka babi eza nango lokolo ya famille donc vie lokoka kuna pédophile na prison. Chantal illettré mpe azokota prison. Chantal na prison mpe ntango okota, pesela ngai Fanny Nzibu bambote, Mirlene Michuri bambote, Sacha Dokolo bambote. Yebisa mpe bango eloko moko, Zoziane na Manuela Kitoko na Mi Jose balobana, balobana bazonga famille. Zoziane na Manuela kuna akoma kutu kosalela publicité ya makambo ya Zoziane. Bakutana Zoziane na ndako, Manuela na ndako ya Zoziane, Zoziane na ndako ya Manuela Paris pa John. Donc peselanga bango deya bambote, yebisa bango deya nde programme eza esi tosolola na Zoziane. Donc Chantal bongisaka deya ndenge ozokende, po ozokende walai bilai mai eninganaka pamba te. Ntango bomoni mai boyokaka banungunungu eleka na ye, aziki ye, bakangi ye, babotoli ye, basali boye, banungunungu na biso ezalaka pamba te. Chantal azokende, omwa te biso tu tootuta tolo mitu rouge, mama azokende. Kende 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 malamu Chantal, kende kende okende malamu Chantal, kende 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 malamu Chantal. Ya Chantal kende, balobi na ete oyo biso toorine kaka bakiloti bagondo basexy. E mama e Chantal otiki biso kaka boye libanda, kende malamu o. Bangala balobi okende malamu Chantal, okende be malamu o, kende malamu, opesela biso mbote o na baprisonnier nyonso ya monde entier oyo nyonso bakangama na prison. Chantal kende malamu mama. Trésor omoni Chantal so akoti ne boloko, mpo na boloko Chantal asouffrir te, kindumba abanda ngo mbamo mpo ye azala ne lesbienne, akokoma deya kolembola lembo ya mabolo na prison, abosani yo Trésor abicho. Chantal lesbienne okokutana encore. Chantal, c'est moi qui commande, c'est moi qui dirige, c'est moi qui nini qui nini qui yo ngai. Chantal napesi nazongiseli yo télécommande, kende kodirige baprisonnier. C'est moi qui dirige la prison, c'est moi qui commande na prison. Chantal kei na télécommande, diable rouge mbondo bololo mutu mabe, kende osalela yango na prison. Natiki bino votre encre Bertrand kaka naki mpe bana ere olie ekoki biso toke na biso kolia. Ba gros bisous mami ne we gaan eten. Natiki bino ba gros bisous e Zozia na mondele Sacha Dokolo Mi José la reine, ba gros bisous.